Voilà, musala yango bimbumba ndenge moni papa Madimba asala. Wana kuno moni papa gros. Nyama na ngonda. Mba matiti boti lisusu. Donc mon grand-père a kang sangona na fasa la mbumba kota ngona se. Après ben désir. Tata Lulanda. Bimbumba yango papa yo mutozaki kotuna te. Bimbumba yango ezani moni ba bito oyo tozosala pona kolona esika wana ba butire. Okay. Benga bimbumba. Général Madesu. Kaka boy toko ba kaka. Peti yo itu bokila mkikongo ni tsaba. Tsaba. Tsaba beno mudingala mbumba. Mbumba betu nkala tutula. Vraiment. Yi tsaba. Mwana Nkongo. Jene. Tani yoka kibe ni musa lobutu lokota bien. OK. Bato obongisa Kongo. Bakongo oyo bakongo eyaki ya sika. Oh mama asombaki. Mais komona yango pe kaka eza makasi te. Tala, eza nango ya sika caché yango oyo mais ezo panzana pe kaka parce que eza qualité ya malamu te. Mais to obuna na kaka to sala. Na obeta yango kutu wana pona zongisa, ngwa parti oyo epanzani oyo. Bon, awa sikoyo toza na ndako bandeko bazozela mwa mbwengi na bango babukuta. Soki balie omoni guerrier tato aza makasi fort. Ozomona tato akemba donc wana lemba. Donc moni bandeko na position akambaki donc ba travailler dire donc mo Congo. Wana kono moni chef Mfuta na oncle bafandi. Donc musale sili avant bango bafandi bazozela ba mama na ba comité soki ba kominde pona kosala masolo ndenge kaka topesa programme bandeko musu balali na sa pondu kuna pio koto eza te zela na benda bango fuma bien pour mona. Voilà kao kuto déjà lali wana moni balali ana banyama te me batu ha batu moko yeyo donc bafandi na bango pio eza te donc bandeko basali musala esili asko tozali na ferme ya liboso toye kofanda wana lokwa musala esili avant tosombaki madesu bazolamba omoni nzungu ya mwana bazolamba madesu ti tozela madesu ebela balie ale mwana panyanya donc ya mwana OK.